Lokolo. Eh, afulaka. Eh, afulaka. Eh, afulaka. Eh, afula. Bima. Bima. Eh, afulaka. Kota. Eh, Mama Nana afulaka. Mama Sosa na biso afulaka. Mama Nana aleki bango na mbongo. Aleki bango na kitoko. Aleki bango na kolata. Mutu te. Ezala na. Mbote na balandi nyonso oyo balandaka planète Nana Efie. Babi planète Nana Efie nde makambo ozala na bongama vraiment ka ndenge ezalaka. Soki moto asala bedisi longa po azala aza ba propre boye ezali Nana Efie mama pasteur moko o boss na nga nabengaki mama boss na ngai. Ababi boss moko ya makasi pe ya tongo. Nazongi lisusu na lisolo oyo ya bien, lisusu ya bien. Ilongo abetela bino toujours masolo oyo ezali ya verite pe masolo moko ezali ya solo. Eza histoire vraie. Lisolo na biso lelo ezali boye. Ah, so nabeta lisolo esala nga mwa ndambo ya pasi, esala nga ndambo ya pasi. Lelo lisolo tobeta ezaka pona ba papa. Ba papa bonyokola ba mama mingi. Aya lisolo pona ba papa. Eza na couple moko boye. Couple wana bazalaka na Hollande. Baza na bana bango mibale. Na bana bango mibale bongo baza na mwana moko aza na age ya 5 ans, mosusu azali na age ya 7 ans. Balandi na nga bolanda ngai très bien, bolanda nga très bien. Pourquoi nalobaka bo s'abonner, bo s'abonner na planète na Nefie po ezali chaîne oyo elakisaka bino toujours ba émission moko ya toli pe ya bien. Balandi couple wana ba vivre Kitoko, kitoko makasi na mboka na bango kuna na Hollande. Ekoma na moment moko papa pe mama bavandi nde ezalaka mwasi na mobali soki bavandi na ndako babetaka masolo ya vie. Mama abeti lisolo epa mobali na ye, ayebisi mobali ne Niki bebe naza na besoin nde toza na mbongo ebele boye, naza na besoin pe tokende na mboka na biso Congo tokende kotonga. Mobali atali ah tokoki kosala nini? Mwasi abi te naza besoin tosala mwa flat hotel moko lokola Believe. Ah mobali abi te eza yango problème te. Mais à part flat hotel faut tosala pe ba maison d'habillement, maison ebele. Abi te nyonso wana problème eza te mbongo ezali. Papa bayo ya na Kin na mwasi na ye batiki bana ndenge ezala na poto ti bazwaka bana bazala na kati ya ba ecole ata mwana oza moke bakotisa bango na ba ecole. Bana batikali mama wana mobali nde baye awa na Kin bavandi pe na Kin awa babandi soki kosala ba makambo na bango bandi kotonga batie vraiment biloko na bango awa babaze vraiment ko bureau na bango nde awa ekoma na moment moko mwasi abi te faut toluka mwana mosala oyo akoki kotikala lokola gerante po atala makambo na biso awa baki kozwa tantine moko boye azali nde pe na eloko te tantine wana vraiment azalaki moto ya pasi. Libaku epesameli ye, azwi pe esika moko abandi ko gerer musala na ye. Et après, mobali aye kozonga na mwasi ne na poto, baye kokende kaka bongo, basala baye bakeyi, baye bakeyi. Sikoyo quatrième tour tango baye koya mwasi na mobali, hum mobali abandi na ye kotala na ye mwana musala na bango. Balandi bolanda bien histoire oyo ah biso basi aka pasi mwana mobali mwana mobali akomi otala mwana musala eh andi kofine pe misu eh kaka ndenge ezalaka baye ozonga soko cinquième tour mobali na mwasi faye bayaka nde bayaka oh mwasi ayebisi mobali nini ke eh, mobali ayebisi mwasi te ya tour na okende nga moko okende te mwasi akamwe papa toyaka biso mibale sikoyo. Na cinquième tour oyo tokende, yo ozoboya ngai nakende ye mpo na nini? Oh, mobali apesi baraison: "Non bébé, tikala na bana boye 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 boye." Aluki baraison na ye. Mwasi mpe amoni nde mabe te, azalaka trop sûr na mobali na ye. To nde mobali na ye déjà atombaki déjà amoureuse epa mutu mosusu. Balandi, mobali ayo koya. Ntango mobali aye, mama ayelaki nde nzoka nde bolingo na mwana mosala, bolingo, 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 vraiment ko bolingo mo ekoti ntina misisa mpe na mikuwa. Ah, mwasi amoi mobali asalaka so baye basalaka une semaine, so mobali akomi eleki da une semaine, ezokende ba 2 semaines. Ah, mwasi andi obenga mobali na ye na telefone. So abengi mobali na ye na telefone, omoi mobali ayambelaki telefone te. So abengi mobali, ayambelaki telefone te. Mobali aye ozonga kuna ya poto, ayesi mobali na bi: "Ah bébé, nde nini oza na kini na obenga numero na yo, ozoyamba te?" Apesi pesi kaka baraison nde mibali nde bazalaka. Na nsima apesa baraison, mobali akomi sikoyo kosala koforce mwasi te: "Nga funa sani nakende ka kuna ya kini, funa sala boye." Andi kolukaluka baraison ne ya kosala. Mwasi abi: "Ah papa, nakoya pas même ya une semaine, olingi owela soki kozonga kuna de osali 2 semaines." "O te chéri, fo boye, fo boye." Mwasi mpe atiki. Mwasi sikoyo mobasi ya mayele, ntango boda mobali déjà bandi déjà koyiba, akoma sikoyo: "Ah te, acomprendre déjà baje." Mobali na ye akoma osala, atiki mobali na nzela. Mobali ayoya soki ntango yesu bolingo lisusu ya makasi, bolingo ya bolingo vraiment, ye na mwana mosala. Mwasi ayobenga mobali neka eza auti na mosala, ye abi te: "Ah, nabenga mobali na nga ba ero, natune santé ndeni makambo kuna ezoleka." Abengi mobali: "Allô bébé." Ah, ayoka boye mwana mosala azoyamba ye: "Oui, allô." Ebandi na ndenge nini okende kobenga numero ya mobali na nga? Abi: "Oh, mais oyo nayoka voix ya mwana mosala na nga." Abi: "Te, vasa munono nie, nga aza mwa mosala na yo, nga mwa mosala na yo te. Quand même na mwa mosala te, nakoma mbanda na yo nde kuna aza boye ko likolo ya mbeto, naza na mobali na yo." Eh, yaya, ata toyibaka, toyibaka mpe na ndenge ya mayele. Balandi, bandeko na biso basi, toyibaka mpe na ndenge ya mayele. Okende mpe mobali ya moninga mpe ozokende oyamba mpe kolo mobali, okogangele vraiment bongo. Yaya, esika ndeko mwasi wana esika avandaki, ayoki eloko moko ya mabe ekoti. Ah, abi ndeni mwa mosala koloba nike aza mbetu moko na mobali na nga. Mama ti akomofanda mosi, akomobeta bato, azoba nike: "Ah, so eza ya boye, nga fona sala nini na miboma?" Idemba moko ya makanisi ya mabe, diable aye kokɔta mba na moto ya mama, akomi kopesa idée aboma, amiboma na ye. Mobali mpe alongwe na mboka, aye fala aya mpe aza mpe na maîtrise. Mobali abandi kogangela mwasi: "Eh, boye boye, yo kutu ndenge oza wana, osalaka kutu boye te, kaka boye." Apedi kopesa mo baraison na ye. Mwasi abi: "Ah bébé, bongo ntina niveau okende obima na mwana mosala?" Abi: "Aza mwasi, aza mwasi, yo leki kaka ozala yo moko." Mobali andi ofinga mwasi, ni korespecte mwasi na ye. Eyokóma moma mo mwasi, mobali ake mosala, mwasi atikali na ndako na bana, asali mpe mosala na ye nyonso, abongisi mpe nyonso. Après mwasi wana avandi, atali likolo, akozwa singa. Balandi na nga, akozwa singa, amidiembika, akufa, parce que bolingo na ye eke mosika na ye, atikali ye moko. Azwi mpe singa na kingo, amidiembiki na bana ne ya moke, mwana 5 ans na mwana 7 ans. Ntango amikangi singa na kingo, akwei wana. Bana lokola baza mike, oyo mwa 7 ans azali na mwa mayele, asimbi oyo ya 5 ans, babandi mbango, bake ntina ekole. Abengi madame: "Mama, mama kwei, mama kwei." Baye mpe inde inde na madame na ndako, baotala boye, mama déjà sur place akufaki déjà. Tala vraiment balandi, eza lisolo moko ya pasi. Yango lisolo oyo natali, nakoki kopartage yango nga moko te, napartage yango elongo moko na bandeko naza na bango awa. Naza na ndeko na nga mobali awa, display babengaki cordon. Bino moko bomona. Bonjour président Cordon. Merci beaucoup, maman, maman Bene. En tout cas, franchement, j'ai eu le temps de ya koyoka émission. Et puis, on a lisolo na biso na émission na quoi. En tout cas, pour ngai, moi, moi, je suis ndoki. Eh, moi, le liboso réponse liboso na pesi na vie na ngai, moi na mwasi wana aza ndoki pe aza zoba. Pourtant mutu akufela biso na mokili ya Yesu Masiya. Eh, bolingo nde bolingo tosala na mokili ekenda alola te. Tu vois, moto akolinga yo lundi, motema oyo elingaki yo lelo, lobi mpe ekoki oboya yo. Ekwa bona kufa likolo ya mutu parce que mutu adecevoir nga. Otika bana ya mikie mibale, peut-être misato ya mikie, parce que mobali aboyi yo. So mipesi bato, bato bakufa na bagoma wana, mama na papa bakufi, atikali orphelin, baviole, amibomi te ka moto okufa likolo ya moto. Franchement, n'importe quoi. Pourquoi? Siko papa Display, pourquoi yo bengi mwana mwasi wana zoba te? Papa Display, zela, pardon. Yo bengi mwana mwasi wana zoba, mais bino nde mobali boza, oh, yo nde mobali oza zoba parce que ozobima na mwana mosala mpe mwasi wana ayebi. Mama, mwana mosala aza mutu. Boyebi bien que non, mwana mosala aza mwasi, aza na nzoto oyo mwasi ya ndako aza nango. Mobali ntango asali buzoba, mobali asali buzoba, alors mwasi akosenga divorce, bakabwani. Ana poto te po apesi ana mboka Hollande, embo Hollande. Mais est ce que mwasi ana valeur te? Comment kofingisa basi oyo basupporta bamibali kutu basala mabe ebele? Tona bafamille mosusu que non, papa na papa, papa kutu aza na vie, nzoka papa abotaka nde na mwana mosala mpe. Mais mama ayebi, mama abomi mibali ntina sa moyo baza na Congo oyo. A combien plus fort yo néglige kaka omiboma, akeli felo moninga, akeli felo. Merci beaucoup. En tout cas, na kanda déjà, na kanda, je suis en colère. Déjà Display alobi akeli felo na ye koto. Mama na nga, yo moko olandi ndenge monsieur Display ndenge alobi. Liloba nini okoki oloba mpona ndeko mobali oyo andimi kobomisa mwasi na ye likolo koyiba libanda? Bon, en fait, naza pour Display, hein. Quand nde Display auti oloba, mwa mwasi wana aza zoba, amayele te. Pourquoi? Toza basi ti ntango omoni mobali no abimaki koluka alinga mwana mosala osino te, yo oyebi koza mwasi, eloko mwana mosala aza nango, yango oyo oza nango. Sikoyo kotia point na vino pwani ondima otika bana mike, otiki bana mike ka boye. Sikoyo soki mwana mosala wana aza na nini na bien te, epa bana oyo otika ye, bana na yo banyokwami pour rien na mbanda moko boye. Donc en fait, naa nanga na maloba oloba te mpo na nga na condamne mama oyo amibomi. Yo okoki okondamner, yo okoki okondamner mama wana te parce que yo oza mwana mwasi, yo okondima bayiba yo? Mama, moni nga kaka mailo nde naa nanga boye, la jambe gauche ka nde naa nanga boye. Mobali otrompe nga, mais je m'en fous, ah. Naza mwasi, soki otrompe nga, okoki okolinga mwasi moko boye aza soki ndenge nini, nga mpe naza na mai na makila. Soki namoni que ça ne va pas, tosali divorce, na divorce na ngai et puis nakesala makambo na nga. Soki esengaki nabala nga, so mpe esengaki nabala na nga te, nasali baaffaire na bamakambo na nga mpo lobi bana na nga bazala bien. Comment kolimite vino, tia point na vino likolo ya mobali akezwa mwasi boni boye ko? N'importe quoi. Moni nga, mpo na nga, mwasi wana amayele te. Mais ah, yaya, tika bino ka foti bopesaka epa mwasi wana. Ah, botala mpe mwa botala. Mobali en plus oza na poto, donc omoni te kosungi mobali, otikeli mobali babien moko boye na mwasi moko boye abénéficie na oyo anyokameli te. Ya solo naya kotoma pas Display. En tout cas, franchement, esali nga mpasi. Napesa na motu nanga mwa mbote, prêtre doyen Matambi Zola, prêtre moto atongo acomprena makambo. Problème eza nini? Omoni baa basi bayebaka eloko moko boye, mobali aza mbeto hôpital ege. Bolingo ezalaka cope, ntango esimbi te, esimbi te. Bolingo eza cope. Yo sikone okufa likolo ya mutu, okeli felo. Tala mama na na efie, en tout cas ndenge mabe te, nga na Display image yo général etumba yo nanga misa rando so comprendre. Mais momi wana abeti libanda, akeli felo ya ntongo ya sika. Mibali baza ebele mona kino, mibali bateka bango mipiko, basi bateka bango na détail. Ozo comprendre? Mibali baza tellement ebele, akozwa mibali et plus na poto oyo kutu nga kutu naorêver ata Bakongo apamba na okóma na pasi, carte électeur nabwaki na Kasangulu, mais bako poto. Balandi. Bor eke, bor mpenza eke mabele pamba. Yesu atuna eloko wana. Bolingo, bolingo, bolingo. N'importe quoi, wana eza bolingo te. Natika mokili oyo mpo na mobali, natika bilenge oyo eza na mokili mpo na mobali. Ale babi ya doyen François Matambi Zola, yo moko olanda, olanda débat eza awa. Papa Display alobi nini? Ke ye kaka mwana mwasi wana andimi komema biloko ekende nango mosi. En tout cas, eke mpola wera alobaki tya balia ye sikoyo abebisi. Tandis que, moi, la vie normale, quand tu aimes une personne, il faut savoir que non, la séparation existe. Il faut d'abord savoir, quand j'aime peut-être Vanessa Moussao, national, hein, national Vanessa Moussao, quand je l'aime beaucoup, que non, la séparation existe. Et donc, ata na boko toboko kabola liwe kabola biso. Siko, muta pona sala chemin na ye alinga mona musala. A combien plus fort nga na miboma kaka na tika bana nga. Mais lelo mwa mosala na mpe lobi akoki kosouffrir mpe bana wana. Mwana mwana musala yango wana kasi. Yango wana point wana oyebi motema nini mwa mosala naza yango te. Oyo kasi ntango mwa mosala na omona bana wana mpisi na bomengo oyo botiki baimmeuble banini mpe bamoni yango pasi. Aniokola bana wana pour que bana oyo bakobota na mobali yasa nini abénéficie. Fia na kilau. Mona kota fi mona nani so ba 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 wei ba yoraka. Au moins siko zali, oyaki lau. Yoka biso oyaki lau. Ah, n'importe quoi. Mama Nana Efie, babi mama Nana Efie, le grand boss, boss na ngai, yo moko ozoyoka o débat eza lelo awa epa display display, babi cordon de cordon. Émission na biso yango déjà ekomi nango ke déjà na suka. Papa, mbote ne ezali bongo na oboya mbote oboya obwaka. Na aya koto te, papa display, moto obandaki na ye koto oyo epa mwasi, babi basi nde mutu baza na valeur. Na ye koto mama, liloba nini yango asuka okoki koloba mpo na biso basi na makambo oyo ata ekomeli biso lobi ezonga te? Tokomi presque na suka. Naza vraiment na mingi oloba te. Problème na ngai eza kaka na sens ya conseil quoi. Bino mpe bapapa ya tokende epai, tozonga epai. Oza na mwasi na yo, bobandi na pasi, Nzambe asungi bino, boye Kinshasa, boye kotonga baimmeuble na bino. Mpo nini to bokovanda kimia to bobokola bana na bino ya koke kolinga mwana mosala? Hein, ata kutu na gangi na condamné ndeko na nga mwasi wana me te. Bino mibali bowa mabe franchement, hein. Oyebi mpasi nini yo te na nini na vie ya bana wana? Lelo bana wana bakozala heureux te parce que batikali na choc moko oyo peut-être basatandaki nango te likolo na yo papa. Eloko okoki koluka pa mwana mosala pa mwasi no ozwaki yango te ti bokondimi bokóma na bana mibale, seke omonaki kaza mwasi oyo akoki na yo. Mais mpo na nini okoki kosala eloko ya bongo? Mwana mwana mwasi bato akoti na sa mabele. Ngai nakoki osupporte mitema nyonso eza yango nde ya moko te. Ngai nakoki osupporte choc ana bia lokola ake kolinga ni kuna nalinga nanga mobali mosusu, mais mutu mosusu akoka ni osupporte te lokola ndeko mwasi akokaki kosupporte te. Lelo ndeko mwasi akoti na se ya mabele, yebake makila ndeko akoti na se ya mabele eza na mutu na yo. Merci, mais oh, okopesa mo bambote na yo, eh? Mbote kande ematai makasi na moya kuna apesa ta mbote eza te. Bocomprendre ngai, eh. Napesi mbote na ngai na mama Nana Efie, mama azosalaka biso lelo la jambe gauche azala ndenge aza boye, mama Efie. Donc bambote na yo, sans oublier famille Masamba, donc Mailor Masamba, lettre mm, donc Mailor Masamba, mon pao mokonzi ndenga nasuki na ngai. Merci. Nazongi sikoyo epa papa na biso display. Liloba nini suki okoki koloba? Otala mpe caméra, oloba nani mpona papa wana soit mwasi oyo andimi kosala mabe? Je sais, mabe mabe bakondana kaka eya mabe. En tout cas, ngai na oloba eloko moko boye: mibali, biso mibali tokoma na mwa idée moko boye ke non, mobali akoki mpe kolinga quelque part. Non, la Bible dit: au commencement, Dieu créa l'homme et la femme. La Bible dit encore: l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Ça veut dire que non, la Bible dit que non, l'homme épousera le femme. Non. Infidélité, eza de part et d'autre. Mobali, il faut respecter ta femme. Quand tu, tant que non, je suis seul, la ligne oyo, c'est que ça y est. Tant comme la deuxième, c'est que ça infidélité, ça péché. Alors papa, en tout cas, franchement, eloko luka libanda, elenge zawa. Koluka ngo musika te kata ndako. Momi na yaki nango. Alors perdre bord no moko boye, likolo eloko mo ya libanda. Sikoyo bafana kei, otika na nani? Ah mpe mimi ya mongo akufa, bafana kei sikoyo, yebisa ngai. Tika na oyo ya libanda. Alors ce que eloko ya libanda, c'est eloko ya libanda, eloko ya libanda ezalaka elengi na koyiba kaka, mais sentiment ya eloko apale eleki bilolo nsima ndako yaka suka lema pepe kale. Bocomprendre te, bapère bocomprendre te. Oki na eloko mona mikili ya su ya ntongo oye na Kinshasa, ozwi bord, toboyi te. Bord ya Kinshasa mpe ezalaka nango sukali, mais il faut yebaka mama base atuni base te, lo base akei. Alors nga conseil na opesa na bapapa: il faut respecter votre femme. Quand tu as dit que non, c'est toi le meilleur et le pire, il faut la respecter, c'est ça. Alors makila la fille wana, Nzambe osambisa papa wana, c'est que moi je peux dire. Mais maman, pour sali mabe, pourquoi omibomi yo? Yo poza na condamnation na ndenge na yo. Merci beaucoup. Napesi mbote na nga na mama Nana et fille, autrement dit notre maman, maman na maman, maman ba maman, maman Nana et fille. Napesi mbote na Pamela Moussa Barbie la grande dans la peau de notre maison d'à côté. Napesi mbote na Vanessa Moussa au national, la référence. Napesa mbote na super mec. Merci. Pesa numéro ya téléphone, pesa numéro. Merci beaucoup, super mec nde makambo. Napesi mbote na nga, napesi napesi numéro na ngai. Numéro na nga plus 243 85 85 833 58. Bobenga nga. Ah, display imagine. Babengo mais totelema non mpe émission na seko na suka. Apesa numéro. Oui, oh. Pesa numéro te. Pesaki te plus 243 84 0051 043. Donc so obengi nga ozwi ngai. Omona kotema. Merci balandi na biso oyo bolandaki problème te. Merci balandi na ngai oyo bolandaki Planète Nana et fille tous s'abonner tous s'abonner na Planète Nana et fille. Balobi eh, babi Roger Zola napesi yo mbote esika ozali napesi mbote na ngai na beau garçon beau garçon garçon de Paris likala tia napesi yo mbote bato nyonso oyo balingaka Benedicte Ilonga lokola nakobosana te famille Ilonga nyonso napesi bino mbote papa na ngai Mars Bekoka Ilonga napesi ye mbote mama na ngai Karine Mabiala napesi ye mbote napesi moto nyonso mbote mpe ba gros bisous mama pasteur Nana Efie boss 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 mbote ntango wana oyo aza besoin kobenga ngai numero na ngai ya telefone ezali wana bokobenga ngai mpe tokosola na bino toujours baconseil ya biso oza lisolo na yo benga oyebisa ngai tokobeta yango mpe histoire merci na bino ba gros bisous bye. Chilo Production, joyeux anniversaire à Display Image Générale de Tumba. Hey joyeux anniversaire. Chilo Production. Joyeux anniversaire. Chilo Pro. Joyeux anniversaire, Chilo Production. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Salapé au bala. Chilo Pro. Salapé au bala. Chilo Production.